Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Ezanga wabino coach face na encore et toujours moi na mboka kandenga lobaka. Avant tout na kati na page na biso to lekisaka ime kolo na pe manata na première position. Nzampa ba telbo mo inanga coach face na yayo abonné nanga. Pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier. En tout cas, nzambe wana to lekisaka na première position ba vie na biso, ba activité na biso, ba ndako na biso, bo ya bana na biso, yende azala li kondi protège na biso. Tous les kato pe sa papa bisika ne longo bami et puis to ba nini o mwana mboka amemeli biso na poko na lelo. Merci nzambe na koyoka, nzambe na bikamwa, nzambe na mawa. Papa to pesio merci. Pour na bolingo oza ko accorder biso butu lokola moi. Papa to tambola kana ba transport a commis ba voiture à privé Seigneur. Bisika na banzela o mitambo mongone eza ko zala butu moi. Mais Seigneur tu nous épargnes toujours. Oza ko veiller sur moi na biso na barkange non. Baza ko camper tout autour na biso pour na ko protéger biso. Yango papa to ekopesa merci. Komisama elonga na ngai, nzambe na bana bitiki, le Dieu de gloire. Papa na orphelin na pesio merci na pe manatala oza ko accorder bo moyi nanga bana nanga ndako nanga libota nanga pe bo moyi abonné nanga banso à travers le monde entier yango nzambe to ko pesa merci pe na tiki poko na lelo maboko na conversation nyoso na ngina sula na abonné na ngai pe na ba téléspectateurs à travers le monde entier nzambe ngana za nanga kaka instrument pamba oyo oza ko manipuler nga liboso na bango oyo message ko mbana monoko na ngai ezala direct yo nzambe oza ko collaborer pe ko transmettre bango bisika passe qui na bomo ya bandeko à travers message romana monoko code face na ezala yo nzambo za ko s'adresser na bango direct et puis ça implique na ba vie na bango et bakisa impact ya malamu na bomo na bango bisika passe ezala ki lobiko ekota bisika complication ezala ki na ko pesa solution bisika séparation ezali kende na ko réunir à nouveau to télémélignon sur le monde austral ya bato misala mabe na kati na page ya coach face na ténèbres na sikate na complet wa différents vidéos na ngana sina makina mona no espresso bon mo inanga imoko ndako nanga pe libota nanga ba projet vie nanga ba abonné nanga to mitiki na sina makina na mona no espresso bomba biso inondé ngoli ko na biso butu moyi e batela biso na kombo na le Dieu tout puissant merci Père de gloire amen. Merci ma grande famille, Kandenge Tolobaka, sans Zambé Tokosale le côté, Boeto Ebi toza protégé, encomblé, na barkange na ye, baza ko campe tout autour na biso, baza ko battre la bomo ya coach face na, ya yo abonné nanga, pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier. Alors, tous les qui qu'on a deuxième position, Oyo Tolobaka, à Pandjoko et ici c'est chez vous, à Panabino, la seule et l'unique Oyo, Azako sauver à mes bandes konaï, la marraine de tous, moi Mboka Kanegi Tolobaka, ye Oyo, Congo Kinshasa, Congo Brazza, Angola Pointe-Noire, Yabino yo coach face na, bo soutenir ye, bo tia maboko, makambo ikende liboso, mwana mboka, oya zako ya kolongola ba conscience ya bande konena ba emprisonnement, ba masolo ya kitoko, makambo abe ba conscience zako édifier, oya zako longola peza conscience na biso, na kati na bozoba ya bombilinga bilinga, tozonga na nzela to yeba nini tolingi na vie, en tout cas yabino yo, bo soutenir ye, bo zala toujours wana elongo na ngai, en tout cas naza ko sepela ya trop ya komona ke vous êtes là. Toza wana pe boza wana biso nyonso nanga na bino toza wana côte à côte jusqu'à la gare. Kaka ndenge tolobaka mbia sa page na biso ekendaka boye. En tout cas ba obe bozwa ko ya sika coach face na azako ya mbabino, vous êtes le bienvenu, je suis là, les bras ouverts pour vous accueillir. Boya na pesa bino ba câlin, beaucoup avec précision pe décision, tu auras quelque chose très précis ma belle. Papa na ngai ndenge ozako kota kozala kutu na hésitation parce que awa ça ne manque ni à manger ni à boire. Toza complet parce que awande masolo evandi apanjoko ici c'est chez vous awande panabino. Abonnez-vous massivement, likez, commentez, taguez ba on ba coach face nate baya venez nombreux, abonnez-vous massivement. Pétang boza ko s'abonner, bobo ça n'a toujours te ko activer la cloche à notification et ça la bien. Autant au coach face na en ligne, boza déjà averti que moi na mboka coach na bino ayeko tika bilei penza ya malonga o ekota kana cerveau evandi e kenda kalibanda te tika li pe sali misana ngo emonani.
Vraiment, merci beaucoup, mes amours. Nazane Sengo Penza, Bomanka Kinga Makasi. Je suis là parmi vous. Vraiment, Oye Sengo Boye. Balobiso qui n'a lola to okutana ka buizana ka kitoko. Vraiment, mes respects à vous, mes respects à moi. Bana baso bazo kota kitona pona kozwa penza formation ya solo. Vraiment, na omona. Nazo yoka na ba commentaire, nazo mona pe na ba message à privé. Vraiment merci, que Dieu soit loué. Balobi oya biso eza pesa inspiration divine. Tango yaka tozela tante à réfléchir gauche droite ezaka ka kokende ba sije eyaka ezo sopana wa mbula mabanga tango tozoya ezo sala musala ba témoignage pesa koyokana ezo sala kitoko. Vraiment merci beaucoup d'être là parmi vous. Na sepeli makasi to bunga na ki penza moi intemelo na mona ngwesala ko mbula mobimba. Vraiment maman osa esusu bongote bo sambela ka makasi moi ba disponibilité ezalaka toujours nazalaka toujours wana pona bino. Vraiment na sepeli makasi ya koyoka bino ya komona bino pona yebi na koyoka bino na se na ba commentaire. Vraiment merci beaucoup mes amours. Lelo toujours ko solola vie amoureuse na biso o ba perdre la bazo perdre ba temps na bango bato muso baza ko lekisila bana basi bato ba temps. Parlons vraiment sérieusement vie amoureuse ya biso ba africain. Aujourd'hui, il y a beaucoup de femmes baza ko perdre crédibilité na bango pour na zelaka baza ko consommer yo zelaka mabele si etalisi mutu na se mais mobali wana ni ata petite quartier ba parana na ba melite ata super wati apamba mama no alati te yo moko ata montre apamba sombela yo te ata biloko amato ya visi apamba tolataka na Congo $10 soki $5 asombela yo te mais atia yo wana en attente. Même ndako bapesaka garantie propriétaire ndako apesaka délai soki délai ne leki bato mususu bakozo bazongiselo mbongo no na mbongo ngo kozonga kutu na valeur te bakokata parce que ndako wana bayebisaki te ke eza ndako ko ya ko garer yango me makle okende nango non. Lelo toza kosola pona bandeko na biso ya baso bazalaka ba inconsciente ya ko perdre temps na yo pe ba misusu oyo bazalaka toujours wana tang ba ebiso zela pe otikala na ko mutu ba planter on nzete au vendre wana oza kozela. Ma chérie, dans la vie aussi il faut oser. Il faut ko ozaka ko risquer na vie pour biso ba africain surtout dans nos communautés na congolais to koma na makamoko to tia na cerveau to yeba na bizale nani yango ayebisa bino mutu ayeba muninga na ye mutu. Lelo coach fez na zolo bela bino makambo ya polele j'espère bana basi ebele o bozaki na kati aveuglement il fait bo fungola miso kende ko nike miso na mai océan e fungwama obana ko perdre temps ya pamba mama mobali wana alekisi liota nzoka yake ko sakano akei. Par contre mutu moko ayaki vite fait na vie na o yenda ngaki avanda na mais yo monaki o ya ko lekisela autant ko fina ka mabele ko melaka ko longolisa ko bazemi avandi sona to yeba na bizali quel bizali boko yebana. Lelo toza kosola pe ba bongo bato musu fe fungwama bande ko komona mutu mususu lelo na vie mobali moko boye ko bimele na vie yo pesa mobali na ba condition biso basi to koma bato ba condition makase dernièrement na utaki oswana bino to koma bato ba condition bato ba loi to koma ko pesa ba loi makasi biso bana basi e koma ko exagérer bandeko bana basi bazotula mibali pe baza kotula mais yebaki mobali ata soki atuli aobima na basi 10 personnalité na ekobe bate mais yo mwana mwasi soki oso tandisi mi bato bakoye bate ke ozoluka mobala malamu bakoye baka ozosa kindumba. Alors bandeko avant d'apprendre de prendre un engagement pardon ma chérie réfléchir ne perds pas aussi le temps na engagement ya banal bongo parce que ça na engagement lelo nga na yeko sula selon ma conviction à moi ndenge na lingina pesi la conseil pe ndenge makambo ezotambola pe ndenge na zozula ba témoignage na o message na tikaki na TikTok parce que bato mususu bazala kaka na zelaka ti mokombo so akina kozanga ka mokila na makambo bazelisa kai siko yo ngoko mokombo so 40 betelo na depuis ba yaka ko prédoter na nukuti kamba prédoter na lelo na zo tele melango ma chérie wa mwana 12 ans il y a 15 ans pardon il y a 17 ans 15 ans ba ba prédoter yo na âge à 45 à 35 à 50 ans komi nango mobala ya peso kanga lupango ma chérie kanga lupango ngo ya nini nano aussi au beau tapé ma chérie ba famille na biso moko ba balekisela biso temps yo moi c'est aussi au bota
likambo nini ba longue liste ya libala ongo pesa susu babala pour la deuxième fois eza juste kaka symbole mama aussi obala liboso libala ekufa to ami balé mama pesa mobala na chance bébé nao bata ya milayo ko pesa moi boko pesa mwana mobala batu ba liste ya milayo lokwa batu ba otanga dictionnaire yango toza ko perdre biso mo bata mobali wana na kozela wana abetaka otatami ya makasi na kozela ka wana bazeme se bimi na kozela ka wana mwana pe akoki kobotama babali yo kaka te. Mais par contre ce que zala ki likamba pam to pesa ni chance au risquer pe okoti et simbi ozo comprendre ba simba pe vola ça ki bakota auto école lo ba bazo conduire alors na vie fait ko risque ka bandeko il faut qu'on risque à la vie. Yo mwana mwasi okovanda ozi mobali moko bo mobali na yelo na ba masolo alokuta ya buzoba. Ndenge zawana ngana moni ndenge libala na nga to liboso na mwasi na nga ebebaki en tout cas ngana lingi toyeba na bizaleli yo tuna mobali wana to koyeba na ngana onini. Ngana koyeba na nini pa na yo po koyeba nini pa na nga. Yeme kolo na pe manata onde ayeba kabisu yo siko tango zo la kanga olinga no to yeba na est-ce que ngana ko tandelo bizaleli nanga to comportement nanga oyo lingi omona ngo na kaye ya droits et to bi na kaye ya quadrillé to ligné po yo bana ko tala ka yango o tala ni nango yo poni to ni nango sepeli nango ozo mona siko biso bato mokine to zaka limité na cerveau na biso muto ayeba ka muninga ne muto azati muto ayeba ka muninga ne muto azati biso na biso les êtres humains tous a toujours na kati ya hypocrisie to bombela na kabisaleli okomona muntu azosala sembla kozala mwasi malamu tango na bozana bo fiançailles parce que azana besoin ya nini a gagner na no amena o mais tango bokota na ndako a commis face à lion parler aussi chez les hommes enga lingina nto ibana bizaleli ata 2 ans na 2 ans wana tatami ebeta mama kasi na deza wana mabele mitu na ngwe zalaka debu tango ayaka mais mutu setali ici na se kwa mutu akufi na mai mais bozaka na kotalana ozo mona te ke yo zo perdre valeur na crédibilité na yo personnalité no parce que assisio kwa sukali ya kana se makamvu wana bwaki akoki pe ko changer na idée lo beza isusu yo te akei et ce qui est gagnant qui est perdante bande konanga basi botika kosala ka ba relation moko ya pata kunya na ba vie na bino mama une bonne relation kende vers trône de grâce à moi na nzambe bisika yeme ko na pe manata la pesa biso rendez-vous loba papa na lela ke pa na yo olo na yaki ko luka mobali mais nzambe na yebisa ki bino nzambe apesa mutu mobali te yo moko luka me mai liboso na nzambe papa yo na ye nzambe si réellement mobalo na na kutani na yo tiela kinga na njela na nga Seigneur, je reviens avec lui sur la trône de grâce de ton fils unique. Bisiko pesa biso rendez-vous. Toya to lela, toya to sopamote malokola ana, papa nga na ye longo. Soki azayanga okomonisa, soki tala la sincérité devant l'Éternel, Diami Bombakate. Il ne cache pas sa kachaka face na été akoya kola qui sont dans ma révélation. Moment où yo zoninga kolele pa na nzambe ma chérie, commence maintenant à contrôler ma rêve na yo. Soki mobala na si réellement nzambe atie na nzela na yo okomona makambo ma chérie ça va même pas louper et ko mosusu kutu 2 semaines moi nanga moko to komela kuna na TikTok mama nga ba predotanga libala dans 2 mois to bala ni lelo na vanda ndako libala lelo kimia mais yo wana okoloba bi to yeba na nano surtout mi bande bazana makambo na besoin na yeba bizali no papa okoyeba nini ya ngai c'est comme ici ozolingo boma mutu déjà la keke na koya ko boma yo lobi siko mutu na ko vanda zelo yo boma mais kasa kolinga luka ndenge na ko bata ma pareil aussi avec nous les femmes quand ton mari ton fiancé ils disent que madame nana besoin nous on va se connaître d'abord on va se connaître ce que bon de bolba na français ngana na français c'était ngana bolba lingala swahili et toleki alors tous on a besoin tous ces to miye bana toye bana penza sikoyo to sa ndenge nini ifela nto zwa tanto doze na se akozwa tanto doze na papa nanga osimba kanga mutu alibeli na ta ko vanda wana oza ko écarter nga makolo za ko beta nga tatami na kozela kaka na toye bana tolongoli bazemi siko tozo mona teke nana ngo ozo sakana na eto nana ngo zo pese valeur
Siko basi ebele tozala na kati ya ignorance, tozala na kati na imperdement, tozala na kati ya tourbillon ya sentiment ya bozoba parce que mobali wana aza na eloko akoperdre te. Par contre yo nde oza koperdre crédibilité na o valeur na. Bien sûr ma chérie, ça je t'informe aujourd'hui. Yo nde oza koperdre crédibilité na. Parce que mobali wana aza na eloko aperdre te. Ya yakinda sakana na wasimba nzira kende. Mais soki ozaki miso ga mobali na ngaka sakana ote. Mobali alingi yo ma chérie. Oui. Kende liboso na nzambe. To sala ka ba sentiment ya biso te na landaka mobali moko bogar na mondo ya lelo. Mibali ya bogar ya bien. O bongo esala bana bandako na bagona ba alliance na misapi. Mais ba wana ba mitou rouge ba telemaka na ba poignet soko bima bokutani na e. Ba ngombo ba chauve-souris. Ba escroc, ba ventilé, ba braconnier. Bangonde baza ba point koko ya mutu akolatelo pantalon na veste asi alekisi fer na ndinji soki ameki otute ndinji akabwani. Bango wana nde bayaka kolekisa ba tout temps. Ayena no atali yo alobi fu abeti lubutin abeti moi eloko moko bien likolo ya akali kilo déjà abanjo lekisi le temps. Ma chérie, moi je t'aime bien, je vais t'épouser. Alors on aura encore le temps de se connaître, voilà, dans l'amour, des choses comme ça, ton caractère. Yo zolo belanga we ba caractère nanga yo kasi ni nanga malamu nga na kobonda kolakisa o. Na kolakisa face nanga mabeto na kolakisa ndeka kama lokuta. Ozolo bakina kwa yako bomolo bina butu nga na vandi na kati ndako na zozelo yo boma nga na koluka na mikimela. Pareil aussi na comportement ya mibalo koluka bomo ne pa na biso basi oza koloba des choses na besoin to yeba na nini ngo sikoya mabenga na kolakisa na kolakisa kama kamba malamu ya lokuta. Metango okotanga na ndako na yo nde kuno kyo koyeba peza faso na zalaka nango ya solo na bimiso peza manzaka makoyi pola panga. Mais par contre, er moko ba bolingwa kokuta na ka boemba moko bo se louper boleki mbala moko eza ba bolingwa bien. Ozo comprendre, oyebi si nzambe nazo tia mutu na makambo papa. Cet homme là, il est revenu sur mon chemin ou la femme là elle est revenue sur mon chemin aussi. Papa na otia ka mutu nzambe kumba biso. Alors tokoti na nzela na ba prière ata mutu ayaki na ba mauvaise intention na ye mais à travers nzela na nzambe o prière yo sengaki nzambe azala présent na vie na yo alakisa yo a guider yo ata o bandeko mabe bongwa maka na otaki otika sujet awa mabe bongwa maki fumeur de chanvre akomi lelo mosambeli na église. Kokanisa te kovanda kolekisela mwana batu temps babenga ye grande sœur à quartier koko à quartier mais yo na conscience no yebiki ko bala yeti oende ko distraire na ba sentiment lokuta mais yo pe moi si tellement que oza aveugle mobali aye sakani na yo ye moment zo yebiso ke to na ye ba bizaleri na o metata mi abetaka ezate na we ba bizaleri no asimba ka mabele te abeta tata mite siko place na de biso basi tozara tozo réfléchir te mobali déjà soki na sa yebi nzoto no plusieurs fois ata zaki na projet ko bala yo chérie et comme ba tanton plutôt to zela ba tata moi si ba lobi ba maman ba lobi mais soki koto kangi kadena met ma chérie akozala mbangu na pressé akoluka sala makambo na vie na yo po bo avancer alors makambo ya kozela kazela te oba 2 ans koyeba na papa soki omoni ndeko nanga mwasi mobala zo elona ba loyenge makambo total na bizali ma chérie répondre nga na oyebisa olelo lobela e papa j'ai plus ce temps là perdre tawana ngio memelanga ko perdre ngo en espérant bien que tu peux y avancer avec ça ozwa mwasi mususu liboso nani ngo ayebisi yo ke yo ko yeba bizaleli nanga tonga na yebi bizaleli nao bisiko uta bisiko kolela na yebi amo nini ngo siko ya nouveau ya sikongyo la kisanga kenga na ko sepela nango alors totika katuna maboko ya nzambe ozo comprendre ndoki abongo makape akomi mutu malamu alors to se lupakate na ba bêtise ya buzoba ya kozalaka ke yo mobala ya zo lekisilo tango fiancé apesa ki prédote ma chérie prédote yango ndozo betela ngo tolo kwa mutaza ko betela eloko malunga tolo mama pe mwana mwasi ya 35 ans 30 ans 40 ans yo zakatile yo na mutu na ba pesela ko prédote kanga lupango yango eza kwa mutu propriétaire azana ndako na eti
ba candidat bazala rebelle yo kanisi ko pesa kanga lupango soki ya 500 € wana ngana mwasi ya 500 € vandi sango telebisa ngana pendant 2 ans pe yo pe mwasi komi na monoko lati yango lokwa soki moto atie rouge à lèvre na monoko bakangela nga lopango bakangela nga lopango bakangela botuna bakangela lopango nga combien 500 €. Bandeko bana basi to se réveiller na profond sommet o to lala ka ya bozoba mobali akobalo lelo mobala ni pe alingio lelo mobala ni pe lelo alingio lelo ta musata une semaine ya ibele mobala ni ngana landa na église ya papa Charles Bameko papa wana ba pambola ka bango ba période moko ba bosambela na bonne semence papa Charles pambola ka ba couple moko ebele papa na pesa ka témoignage lelo mwasi o yaza lelo mama bana ka to lingane na kati avion à faire tarder avion ayaka na retard. Or place papa wana vanda ki ezalaki place ya mwasi wana na ezalaki bavanda pembeni oyo awa siko mwasi wana ndenge ayaki retard na avion bamandaki kozela ye avion ezalaki déjà fait décoller mais bavandaki bazozela ye bozomona makambo ndenge nzambe aplanifie yango nga nalobaka bolingo ezalaka partout bozalaka te mpona se faire distraire na babolingo mobali alingi yo ozosala babizeti moko kasi okwa soso oyo avandelaka maki soki mobali akomotenga makoteli pembeni na ye azosala fiere mpo ayebi aza na baperiode oyo aza na bovilation to azolinga abota ma chérie totikaka babuzoba wana chance na oyo ekozala ta mosusu balingi yo lelo dans un mois babali yo mais okobanda kolinga kobenda longue vie ya histoire mwana mobali ya bato ekende molai ona yeba nanu bizana po biso basi na mibali biso tuto appareil eza na mibalo baluka ko imposer basi na yeba bizeno papa ko yeba nini yanga ya mabe na kolakisa ka face ya lokuta ya malamu mais ya mabe na bombe ono ko mona ngonde na destination ya bisko ko tsanga papa wana na biso papa Charles pambola bango na église aloba nini tango sera na koti bavandaki yebwe masolo bandaki wana na bakomi na ba destination ba voyage na bango na retour ndenge basala ko échange ba numéro ba yeko banda bolingo bango wana lelo bakomanda ko moko est-ce que bazwa kita ya ko umela bandeko maka mususu na vie ezalaka kotala ngona na miso ya bonzambe na miso ya bomoto mais ebele totala ngonde na miso ya bomoto okovanda oboye mutu moko ayeko faire tarder au vie pendant 3 ans na kombo bo fiançailles alekisi lo chance boni tant que ezaki nango ye na vie na ote mususu ya bien ezaki na vie no ifa ya mais pendant ce temps là batia au moins lidodo ya bague moko ya 300 € yo moko ayeko misombela soi des fiancés balekisi lo tana 500 € ba para balia encore ya biso ya ba congolais soki basi ba pese lo mo ba bia 100 € yo moko kenda ka musala na mo tushaka 2000 1800 €. Mais 500 € mobali yango ne komi kolengisa bongo nazalaka fiancé yango na balekisi la pendant 2 ans 3 ans au vanda na kana komba fiancé na monoko ozomona te ki oza perdante inconsciente même lisusu likolo na yango bandeko na nga basi to fungola miso na ba relation ya bidon ba relation ya nzala ba relation eza ko lekisela batu tango basi ebele lo toza ko tula basi ebele batuli na ba français ebele na monoko okobana ko ba français mama loka muto za ko tanga azo tanga lecture mais mobali ya malonga za te na vie na okobana ko ba lelo ba fiancé nyonso ba leka bakenda okanga ta moko te pona nini ovanda wana ko jijaka mibali ovanda na ko jijaka basi nyonso bakendaka kolekisela bana batu batan escroc aventurier braconnier même likolo na yango alors lelo coach face na côté ya bana basi ndeko nanga mwasi oza na relation moko boy tolobi toza la pressé na tindi bino te boke moluka ba voyou mais maman camarade te ndeko na ote famille na ote ba kozwa décision yebisa mobali no face à face j'ai pas le temps à perdre comme tu t'es pointé dans ma vie là il faut yeba nino yekoluka na vie nanga alors on a na batante ba longue histoire o ba fiançailles o ya ba nini papa ngata lelo lobi to balani to kominda ko moko ya pas de souci na confiance na nzambe nanga bien sûr tala na vie soko za na assurance na confiance na nzambe na yo muto mabe akoya liboso na obongo mama kasi oui parce que oya za na kati na yo c'est lui qui est à moi est plus forte. Yaba oya zana mokili. C'est lui qui est dans ce monde. Et pas ma bongoti.
C'est lui qui est à moi et plus fort, et c'est lui qui est dans ce monde. Alléluia. Voilà. Ozana nzambe na yo. Kobanga te ma chérie, lobela mobali. Papa kobanga te lobela moi, c'est ma chérie. Comme tu t'es pointé dans ma vie, tu m'as accepté là. Je prends le temps à perdre. Non, mais moi, liboso na nzambe. Ngana na vie de prière. Alors, tant que vous associez à ma bino na nzambe te, yango ba defete yaka. Confie-toi à l'éternel. Nzambe abalola histoire. Tant que balobaka, azan nzambe, oya balolaka, abalolaka histoire na vie ya mutu. Condamnation est comme libération. Malédiction est comme bénédiction. Liwa est comme lobiko. Et combat comme maman ma passa. Chômeur azui mosala comme directeur d'entreprise. Botala nzambe wana. Hein? Botala nzambe wana. Siko yo lingo se confier na ete. Makamono sala ka blungu kolekisi ya bana batu batan ba 3 ans ba 4 ans bu fiançailles. Kolekisi na ka batonto batu batan ozopesa mutu espoir lokola Rihanna bana ko pesa drague espoir. Kitoko te ti na fait oboyi no mwana mobali ya bato bandeko eza kitoko te. Pareil aussi chez les hommes, chez nous aussi les femmes. Eza na baso balekisi ka mibali ta bolanda histoire ya Rihanna na drague. Drague ya lingaki Rihanna makasi mais tala fumeur de chambre ya Chris Bonda bando kangama naye. Mobali ya malonga bongo alingia façonné mais ozoya kokosa ka kosengena babolingo lokuta so kuna basi ba kubulio oyo kokwera na makolo na mapeka drague ti na suka ayeko décevoir mwana mobala bato ayeko comprendre qu'il n'a pas perdre temps pour rien ezala ka penza choc o perdre temps. Alors babolingo zelaka ba 5 ans ba 3 ans drague na Rihanna basali combien 8 ans. Ce qui 7 ans pour fiançailles, Rihanna n'inganga ko accepter ko pese maboko te. Ti na ba soirée gala miso abatu, mobala za ko programmer na miso abatu, fitir et tel Rihanna zo ki sa mobali soni. Olinga ta ko pese bizu te. Siko ba jara abatu bongo ti le na communauté na biso congolais baza. Mi balo ka kapé mobala sukola ka monoko nete na komba mama na relation à moi si. Wana kutu na koya na sujet wana après. Mobali mama na enda zozwa décision pour bala mwana bato moko boye pour libala na ya liboso simba kite. Est-ce que yo tango za ko senga ngana yeba bizaleli non mais ozo bossa na ke libala na ya liboso e simba te. Est-ce que ozo lukana no améliorer comportement na yo? Parce que moi si wana mama bana noti bokabwana na e tolobi kate yenda zalaki mabe yondo zalaki toujours bien. Yo po zalaki na ba faute na. Alors tu commences alors d'abord premièrement tu commences à améliorer d'abord ton comportement parce que na ba relation na biso nyonso so ki simba kite biso tout za fautif. To lukaraté to la tsaka ba to mususu ba ber yondo bima saint obima sainte non. Ya kendeki alors au tourner page ongo bande la vie musu asika bandana no kobanda ko rectifier nanu makabu nyoso mabe o ebanda ko se passer na mama bana no to na tata bana na alors o luki kaya sika olobi awa na lingina banda tout en zéro. Alors bisika faute ezala ki banda ko crochet luka oti asiko papier bien oyo ebiki nazo banda siko via sika na mwana mobali ya bato. Mais ba maman na bino ba papa na biso ba ka usani na ba couple na biso parce que bana mibali trop de bazana makambo na maman biso alobaki tout on a salaire te ye maman eko sani na kati na couple na yo maman na bino eko sani na kati na couple na yo si je wana na koya na ngoya ba mibali ba bébé kadol osokoma tata 40 45 kombo maman na bino elato na monoko obeta katata mina mwana batu me maman bino en esprit yenda jiranda ko wana bongo na tekezara milimo wana ezana no sujet à part to koya pona yango. Bozo comprendre mibali ebele boza ko sala berer boza ko lekisa bato malamu pembe na bino ba okende. Pourquoi? Parce que boza naïf mayele na bino za ko sangana te yona mama bana no bokabwana esimba te. Est-ce que mama bana no karande azaka na tort yo zaka na raison? Non mon grand boluka bobo ngisa ba papa boluka te ko lekisela ka bana baninga na bino tango bande kwa basi ya bande ya baninga na bino bolekisi ya bango tango parce que tango zoya na vie ya tantine moko boye ya fille moko boye olingo perdre temps ya pamba ya 2 ans ya kotala na ba bizaleli. Est-ce que ya moko bizaleli aussi otali parce que avant kolongwa bipoti na miso moninga bandana no kokotia misapino ya moko olongoli ba kutu kanga makanga loko ya mbwa ndo bandi ko s'adresser na ngai mais coach face na tala boy bo bipoti eza parce que tango ngape coach face na ko te miso ya ngami so effectué na lokelo ko ya ko rectifier pa no ezate ya ko corriger pa no ezate. Bozo comprendre potango bino boyaka na vie ya bana batu ozoya ko kolobela mwana mutu ya leki ya batu to ndeko ya batu ya mwasi nga na lingi yo meto vana na to yebana yo ya yo bizaleli
eza malamu yo oza saint to yo mwana mwasi oza sainte ntango olingi olekisa ya tonto bato to kote wana soko omoni mwasi to mwana mobali akoma oyelo makambo ya bongo ma chérie banda kolinga oyo ayobisaka banda kozuluka nano sheme okende sundola ye wana mobali akoperdre temps mobali oyo deja ayebi nini te akosala aza inconscient mayele ne eza ya kosangana te mpo mobali oyo mayele eza ya kosangana azwaka décision na vi mbala moko kuna esimbaki te na este esimbaki te j'espère na weste ekosimba ozo comprendre biso tu oyo toleka na bavie ya bagalere ya bolingo oluka kolatisa bato mosusu bapoka se wana mais quelque part ovanda te na koperdre temps apamba na kotula alors nabanda koluka nano koeffacer le passé na nga na planter siko le présent wana eza te ke obanda kosalelaka bato barappel na le passé na yo soki Philippe abandaka kobeta yo elobi te Kevin epe akobeta yo non alors bandeko na biso ya mibali misusu ekoma choc ya mama bana na yo soki abandaka koyungulila yo loketu bien yo kanisinga pe na koyungulila yo te papa apesanga temps pembeni na yo papa apesanga temps kozwa bizalela mambingani te oya kopesanga Gloria non moi je suis Gloria on n'est pas de même famille on est d'accord po mibali nazoyeba te mituna bino ekoma kosalaka lisusu te bokoma na koluka koperdre kolekiselaka bato temps et en même temps wana oza kofinanga mabele en même temps naza kopanzela makolo en même temps oza kobetanga tata no oza kosopelanga mai noko ya robinet siko mponga nasala nini zemi soki ekoti mpe wana okomi wayo se par accident tokolongolanga alongola zemi te naboma moto alongolaka zemi na moto aza kokata moto kingo na mbeli boyebi teki bango nyonso baya bato moko bacriminel bana basi toluka tosangisa bongo na biso omoni mobala komo oyelo ba disolo toluka nano toyebana papa mama évacuer na kombo libende na vie nao akende kuna azala bogar azala bimisa e mibali kuta bogar bakati na ningi na zota oya ngelo ngetengama boy marque déposer ngama kona bongisa ye oso comprendre mobali yo to mwasi akoya na vino to yeba nano bizali banda ko kombola ya aza muntu ya mushina aye wana abanda akobanda alali yawa abeti yawa azui yawa azui kuna azolekiselo ton ina le kobeta ton tunanga e bizali na ngo yanga yo sepeli à la fin de compte akoya ko ebiso ki webi ki na préféré na tika nanga bona bokola bana wana ndenge ngana momina nga mama bana nge simba kite mais déjà il n'en essaie les qui asi a beti o batatami a sorti nyonso a baloli o mutu angumbi o mukongo a panjo makolati o likolo tout ba position to ayebi asi a chini onzoto eza nelo ko soka mwana mwasi te mobala chini onzoto mais asali no eloko pété espoir a vie ezala kité projet a vie ezala kité a sopeli o ba robinet mai na kati nzoto no asimi nzela ki ma chérie o bana ko réfléchir encore tatami ezala rande ko kabola milimo atikilo milimo na ya ofele akei yango ndele le coach Fezna ayeko sukula cerveau bandeko na ya basi il faut faire très attention na ba vie amoureuse ya bandeko ya mibali oyo na bandeko baso bazalaka zelanga ye toyebana nanwe tuna ye nini yango ya mabe ya nganga na kolakisa yo mama pona minute c'est comme si ozo bisanga na se préparer oza na besoin mona de bien nanga alors na olakiso fashika na kolakiso kaka face nanga ya malamu face nanga ya mabe na okashi yango yo oza na besoin mona de ya malamu ti ozomona siko place biso bato mokili to réfléchir sakate mais muto azwi ta koleka na ba école ako raisonner bongo te ubando yebisa muninga na vanda na to yebana to koyebana nini yango no to koyebana ba yebana pe boni batika na pe babala na te balekisina na tango et comment ya mafinga alors ma chérie avant ça la makambo zalaka toujours l'esprit à discernement nzambe ngana na tango perdre te nzambe na lingina sa eloko na nga oyo ezwa tante mais cet homme là que je l'ai croisé la dame là que je les ai croisés papa nazo kende na tout droit au but nzambe accompagner nga na lingina sala erreur te fotité Saint-Esprit azwa contrôle la vie nanga nazo kende na makambo au sérieux bande ko ta mabenga kezala tant que tu nzambe liboso o leleli nzambe o lakisi nzambe ba problème na yo o ye peza na requête na o tikia na sa trône de grâce mwana na ye ma chérie mobali ana ta yaki na ndenge escroquerie e ko bongwama ozo comprendre e ko bongwama mibali ebele fe bo sukola cerveau na bino ko kanisa kate ke soki mwasi na bana ko lambiso fufunga pe na lambiso fufu non on n'est pas pareil nous tous on est des oiseaux mais on n'a pas des mêmes plumages
On n'a pas de même plume. Tokolo babiso so tozana kati ya nzamba to ba ndeke me tozana na ba masala moko te. Masala ekisana masala chaku na ndeke wa bimaka prembula za makolo mikebwe ezala ndenge moko te ba plume na bango za différent. Mais bango tout na kati ya nzamba to benga bango au plus réel ce sont les oiseaux. Mais ils ont pas de même plume. Si comme mibali bolinga ko mélanger basi pe bolinga ko mélanger mibali. Mobali ana bana opeso argent de poche te lobite Philippe a opeso angote. Hein? Philippe azana bizalina ebi ko simba mwasi na valeur. Alors bande ko totika kolekisia na kabata ya bu fiançailles ba prédoti ba nini. Bokende tout droit au bi. Na bino baso bosi bo bota. Ma chérie so bota yebisa famille na obo se calmer. Ba liste ya milai kuna ezate na sina bota na tangisa makila bolia mbongo liboso. Ay komi kali kamwa symbole. Botika kape ba via influence. Olingi obala mama kokende kokota tina crédit po ba yo kakaka yo bali ma chérie. Est-ce que vous raisonner? Ok, au compte à crédit à 30 000 pour laisser ma boum. Bah, cadeau, il n'y a pas malonga ba koyela. Crédit ou un liozwa. Bon, ça, un projet à vie na bino. Bon, vous voulez attendre une belle voiture. Hein? Bon, faut attendre notaire en dak. Keko kene ko laisser ma boum. Bah, tu n'as pas ndoki à quoi. Vous tirez la bino ba poison baza. Bon, mon histoire elle est qui na katia Cameroun. Hein? Ba bomi na ba innocent. Bah, tu mariage ya ba outi poto ba ki ba séparer na ba famille. Ba bomi ba mona 20 personnes sous du colon na ngo. Bon, mona ki ango. Bino bato bozaka na baloyenge mama likambo ko bala ezalaka likambo 2 personnes soki to bengisi ba famille 10 kutu ya ebele muto kwa netinga parce que na ça tapage yango na nani c'est ma vie à moi, ça ne vous regarde même pas ngani na sepeli na komisi nzamba pesinga mobali tonton na nga sepeli akomisi nzamba pese mwasi siko yo mwasi oyo linga ba tapage o ke no kotinda mobala zwa crédit to mobala linga tapage o tinda mwasi zwa crédit po boleisa mabumo bato pena bato ba ye wana na feti na bino na bandoki balingi bino te bazawana ba ba ya kena pepo na ko sakaka na kati ya feti na emo ebele bo panza na bazawana mais soki bosala ki makambo na bino discrète bozala ki penza bato ebele te bata 10 5 personnes ba pamboli bino boleki na komino bo signer livre d'or esili babala na basi tukaka alliance ezana misapi so ipe to bengisa bino nina ngama malunga bonge boyela bino encore peu ya congolais nina malunga boyela contact ya voiture to congélateur frigo américain et l'autre alors que nous sommes biloko na ba maison bandi boyeli o ekpeka sipo epanzani alors bande ko coach face na ay ko pesa bande ko ne conseil botika ko lekisela na batan olingi mobali ko zwa kutu ta ko réfléchir ebele te mama yo kimela nde na mabondeli nano zwa ta temps 2 semaines 1 mois ya kolelela nzambe pe contrôler bandoto na yo soko zana pasteur a bien musala nzambe solo kende na kolakisa esijo papa na banaki koluka mobali na kabwana papa bana nga nzamba pambolinga na zu mobali mais papa j'ai pas le temps à perdre na yena mobali na sina ton de grâce à moi na nzambe lokola yo pe père spirituel oza ko kamba biso papa sunganga na mabondeli parce que j'ai même pas le temps à tarder oye na sincérité nyoso nzambe akolakisa yo soki aza escroc à travers ba prière na mobali na okima okindi pe en tout cas kuto nga za ne sengo na saka ne sengo komona ki soki oza na nzambe akomola kiso makambuka polelebo papa benga ndelanga ba camarade nyoso mabe pembeni na nga obano mona ka bato nyoso bobenga na babenga ko isuti o baba na obenga na maboma prière bango bakomo distraire bango tu balimwa yo ko tambusa kutu bongo na yo te soki omoni ba biloko ya bongo lobela ka nzambe merci Seigneur o exaucer mabondeli na nzambe mobali wa bana ko kosanga na babolingo moko papa lakisa na nonga ita dame na ye omona ka mobala na limo piu obenga ka yamba esute nzambe lakisi ya mobali nota kei oya ozana ba société ko luka téléphone bana ko benga ko luka ba bondelo nzambe lakisi yango pare tango ozana besoin ya likambo to collaborer toujours na nzambe to s'associer toujours na nzambe botika kozala kana basi ya oui baba lekisela kabino batan mobali moko ya ko beto tatami pendant 2 ans a cosio na bu fiançailles ya 500 euros ya 1000 euros asimbi njela ke ya bali yote atiko na ke bala mwasi mususu bobi ninge sala kapase mobala consommer onzoto a consommer on vie après de corona ngwa tiko akende bobi ninge sala akanda mwasi akoma na ko ina mibali
alors ba erreur ne comme la binote na vie ezala côté à basi ezala côté à basi eza ya mibali eza vice versa ozana moi si ma chérie et ozana mobali na o ma chérie ko tarder te na babolingo to vanda to yeba na mutu ayeba moninga ne mutu azala te yeme ikolo na pema na ta onde ayeba biso pe ozana vie o mwana mwasi omoni mobali moko azoya pembeni na o na yeba na bizali no to yeba na ta deja kombola ele kisa yake ndekuna pardon yaka diska yenda azana bubulu akota na kati ya Jessica na o kombolela nga yake ndekuna n'importe quoi o na vanda na zira deza wana nga nazana ageni pona ko kisape ageni oyo lekisela nga tamba benga nga iki ya quartier kende kuna pardon kendo garder ce qui nous était non mon ango mbundage kamine qui n'a pas pour la milinga côté mususu moi j'avance ma chérie lobela et moi j'avance avec Jésus-Christ vous comprendre pareil aussi chez les hommes tonton vandi na fille moko boy avant la rochina chino papa langa kombole langa ibwa kai kuna mwasi moko azo traîner quelque part à ozela yo mais mai kana église la ki na pasteur ba papa mwana mwasi na ye tongi to mitika siko maboko nzambe papa o mona pe libala na bilo pia ata mwasi na ngai na ba vie so ochina oyepe akobongwa matche ko baluka parce que kene na ndega bosolo ozo comprendre alors mon coach fais nazaki na mona poko na lopo na bande ko na ye ne perdez pas votre temps na ba relation bidon ba relation moko ya tchanana o bande ko na nga baluba balubaka ba relation moko ezanga tina ya ko faire traîner kwa mutu apesi garantie andako propriétaire abenga ka mutu apesi délai papa ozawana na 1 mois ya ko sisa mbongo no soki te aller mutu mususu ya remplacer exactement aussi dans la vie d'un être humain kolekisa katango ta bo fiancé ya ba 2 ans nini yango na 2 ans na tonton moko ya bien utaki États-Unis ngaka bala mais na quartier ba kuma ko babi ba ya déjà ko pesele lo pango mo te ba lekisele autant tonton ana kenda bala mutu mususu ye escroc ana kangelo pango $500 aya bala yote omoni nana ngo sikaza ganyana na perda bo fungola bongo bo fungola miso bo fungola mayele na bino bo sokola ngo ezonga na place bo eba mondo ya lelo soki osakani ba écraser ba tio baleki nzira baki. Merci beaucoup mes amours matea o esunga bino e bakisa implice na ba vie na bino tozoko ba toujours coach face na la seule et l'unique mwana mboka o yaza ko sunga communauté na ye o yaza ko fungola conscience ya bandeko na ye pe ba génération ya sika ba yoka matea boye po kiembisa bana awe ezande ki bo solo a bo zobe zalaka te voilà maman bana bitike ye oyo en tout cas. Merci à vous. Nalinga Kabino ya trop. Abonnez-vous massivement, likez, commentez. Quand n'engue tolo bakabo partager. Bo taguer ba onan ba ebi coach face nate. Apanjo ko ici c'est chez vous. Ande panabino. Kaka mwana mboka ye oyo. Bo ya ebele bo s'abonner. Vraiment merci beaucoup. Bonne soirée à vous et à la prochaine. Bisous. Bye.